Soko na alobaki na bino, bankoko na biso bamoni mpasi mpo na lingumba oyo. Bayibaki malamu ete biso tokobinaka te. Soko baye na mbuka, balingi bakanga bakimbangisi, bazala kosala bango ndenge nini? Bakobenga mokonzi na mbuka, ale yaka, benga bato na nyonso tu baya. Ntango ba, bato ya mboka nyonso baye, bavwandi, ale bakamati masanga ya mbila, babengi, ale mama ya komela te, nakomelaka te. Eh, mpo nini omelaka te? Ah, te, namelaka na ngai te. Kenda pembeni, bapesi oyo ameli, kenda kuna. Ale basilisi baoyo nyonso bameli te, sika te bakoloba likambo te, bakojila bo sika sikawa bobeta mbunda. Bakei kokamata mbunda, babandi kobeta mbunda. Ale botelama bobina te, ngai nakobinaka te. Mpo nini okobinaka te? Omeli masanga te, obini te, mpo na nini? Ah, te, motema na ngai elingi boye. Ntango basilisi, mboka ekabwani biteni misato e mibale, pardon. Banda ntango wana balobi baoyo nyonso babinaka te bazali bakimbangise. Bazali banani? Ebiso tozali banani? Tobina? Tobina? Eh bien, mokolo moyenga na Kimbanseke, nalingi nde bato bayiba ete solo biso tokomi ndenge mosusu. Na ntina nini? Naoki bakonzi mingi balobi ete ntango balingi kotinda bato awa na wenze, malamu nde obina. O biso tobinaka te, kasi baya kotala biso tozali kobina. Balobi ete hey, bango bazali lokuta kuna ntango bakosalaka ntinta ale bango bakobinaka na bango sikasika mpani baboyi kobina. Yango wana nde bazali kosala mpasi na bana na biso. Or ke soko tokangami na mobeko wana, bokoki koteka na wenze pamba ti bayibi malamu nde tokobinaka te. Kasi soko bazali koforce bino nde bobina, mpo na nini bamonaka biso ntango tozalaka na nsinsani oyo biso kobinaka? Yango wana balobi na ngai ete solo soko tomoni babini abe cette fois-ci bamama banso soko babengi tokokenda eh, koyamba mokonzi, il faut bobina. Soko bobini te, eh bien bakokanga bino. Mpo na nini bodesobéir na nsinsa na bino? Bokobinaka na bino esika awa na sika na bato bolingi kobina te. Tondima kobina? Tondima kobina? Donc sikasika awa banani batekaka na wenze? Botia nanu mosapi na likolo. Otali ah, bana na ngai me baoyo batekaka na wenze, ba bokisa misapi na bino. Namoni nde bozali mingi bolingi bobina. Eh bien, leta apesi nga mobeko, pamba te na Matadi balobi yango, na Boma balobi yango, awa balobi yango. Nde bakimbangisa bakosaka, balobaka ete bakobinaka te, kasi soko bazali na nsinsa ne bango bakobinaka. Donc mokolo mayenga bokomona bato mingi bakoya kotala kuna. Soko bazwi vraiment ozali kobina, ebe bamama oyo balakisi mosapi bakokanga bino. Bondima kaka bokende bakobina, eh? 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 Pamba te ezali mobeko na kati na lingomba na biso. President alobi eh bien bato malamu nde babina, kasi lokola bakimbangisa bango babinaka na bango te, kasi balobi te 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 te, bango bakobinaka bango, tokomonaka tokomonaka soko tokei na ntinta bango bazali kobina. Yango wana esika wana malamu nde tozwa mayele nde vraiment mokolo mayenga ndatala dirigeant ndenge bokoleka defile. Ngai nalingi bino bozali mingi, malamu nde ndakisa mpe ebima na pai na bino, mpo te bayiba nde solo bakimbangisa babinaka te. Soko boye te nde bana na biso bokomona pasi. Sika sikawa bato mingi bakoyaka na ndako na ngai, papa, pamba te na bini te bakamati nga mesa, bokolubaka te, eh? Otali babotili yo mesa, yo oteka te pamba te obini te. Sika sikawa bapesi bango mobeko, tika bakimbangisa pamba te babinaka te. Balobi jamais, bango bakobinaka. Nde tokende kotala bango eh, esika bakosala nsinsa na mokolo mayenga. Donc première démonstration ekozala mokolo mayenga, bakotala bino kuna na Kimbanseke. Alors soko bobini, eh bien vraiment bana na biso bakotekaka na wenze, bokoki kokufa pamba te bakotika bino te. Obini te, ale bakangi yo pamba te ozali désobéir na l'État. Or ke ngai nalingi te pamba te bayibi malamu biso tokobinaka te. Toyokani? Toyokani?